pamba andekone mundele ya zali komona na tilelo bon tata molimo santu tango ayaki au secours ya nkolo Yesu to yebi histoire ya Simon de Sirène a secourir nkolo Yesu na kokumbaka ekulusu wana akumi ekulusu wana sike akumi bapasi nyonso ya mokili po te bato na tango wana bandimelaka nkolo Yesu te bandimelaka ta moke nkolo Yesu te tata molimo santu akumbi ekulusu symbole ya oyo pasi mutu mwindu akomona ka na sia tam po te mokili oyo ebonga biso nde ngai na yo mutu mwindu zali kokumba mokumba wana kulusu wana ya nkolo Yesu kino moya lelo ekomona na kate epai kuna bakundela nkolo Yesu pa bayuda Matena Jerusalem esate emona na kate epai bakundela nkolo Yesu kino sikoyo ekomona na kate or mabota wana ebunga ba vrai bana ba Israël parce que papa dienge na lobi na biso epai bakoma juif na mukanda ya Nzambe bino bolongola ka botiaka kimbangiste botiaka kimbangisa Nzambe soka alobi likambo ya kokosaka te elingi koloba ete oyo bazalaka kosalela na tango wana bango kaka bazala na tango papa dienge na lobi soki ozana ye tango oyo se kosalaki na ba génération elekaki ça voudrait tout simplement dire que ba oyo bazalaka kosalela solo nkolo Yesu na tango wana o balandaka sima ya Simon de Sirène kata molimo santo ya na sekura nkolo Yesu bango nde bamemaka ya ekulusu wana ti bamemi yango ti na kombo ya ntwatila otali mais lokola molini satana akolandaka bantambi ya bana Nzambe bipai nyonso masengini ya mabe ekotaki lisolo ya Noé na bana na ye baye kobota Sem aboti kushi aboti Nimrod maimaso wana masalami kuna na Kongo dia ntwapila mbanda Kongo mais Nzambe pesaki bango instruction bo panzana po te sango na ye tata Nzambe ke na mokili mo botonga bo botana bo botonsa mokili oyo bango bakangaki likambo na bango ya mabe contre tata volonté tata Nzambe alors biso to panzana te to kotonga ya biso esaleli awa ndako na biso ya mulai pour te concurrencer tata Nzambe to mona pe Nzambe ko vanda wapi basali tour de Babel na bango baboya ko panzana omoni mais Nzambe asepelaki te apanzi bango na mayena ye minoko ya kebele bapanzani biteni ekei pai na pai oyo Nzambe parce que sika nyonso mbeba ezalaka Nzambe azangaka te na ba obazana elembo na ye c'est comme na tango ya Noah mabe ezalaka na kati tout autour ya Noah mais y compris na kati libota na ye mais aponi Noah nde lolenge moko pe na tango ya Nimrod mabe etondaki Nzambe apanzi bato mais tango wana bato bapanzana iko na matako na tour de Babel bakei mokili mobimba eteni ekei Europe eteni ekei Afrique de l'Ouest bapanzani minoko ekomi ebele ye moko Nzambe akiti aiko s'installer na nkamba Yerusalemi parce que sika ne akala o il fallait ya botama parce que tango bazali kotumba mama Kimbabita akebisi bango bino bozali kotumba ngawa na mwana kimbango o bazali kobelela kimbango kofula mwana boyebaka ete nkolo Yesu akobotama pona kosikola biso mutu mwindo me akobotama na mokili sika epai mosusu awa bondimi ete bokolandela mosika tina yango papa Simon Kimbangu ezali na ngaka prédiction na ndenge ete alakisi ete Nzambe aza na esika ne ya kala oyo akitaki pe lokola molimo santo akoya kosikola mokili oyo na ekeko ya mine fallait aille kobotama na nkamba donc ezalaki planifié c'est pas un fait d'hasard non aille kobotama na nkamba esika ne ya kala ezali tango théologie que Nouvelle Jérusalem esika Nzambe akovandaka esika nkolo Yesu akovandaka esika tata molimo santo akovandaka écoutez esika Nzambe akovandaka baza koyeba za tango tali bana mike Dieu est au ciel n'est-ce pas théologie que libondeli à notre Père qui est au ciel notre Père qui est aux cieux n'est-ce pas oui. Notre Père qui est Nzambe na biso azali kuna na likolo libondeli universel or biso tolobi Yerusalemi
ezali evandelo ya tata nzambe nkolo Yesu pe tata Simon molimo sana. Ça voudrait tout simplement dire que en nous référant à la prière il y a nkolo Yesu notre Père qui est aux cieux, cieux yango ezali nkamba. Par déduction, les cieux dont parle Christ na liboneli na ye c'est nkamba, puisque nkamba yelu seleme evandeli ya tata nzambe nkolo Yesu pe papa Simon Kimbangu. Voilà c'est qu'un kamba na miso na biso kimbangisa, et c'est qu'un kamba doit être un kamba na miso o bayebi nkamba te. Et papa olobi na biso bakoko na biso tango bapanzani bango bake kofanda na mboka oyo nkolo Yesu abotamaki Yerusalemi. Oyo mutu mususu alobi mbala mususu tokutana ndeko na ngai na musala alobi na ngai mais ngata mozaki na Afrique na banoka na Yerusalemi ezaka na lola. Mais nous avons Jérusalem, mais nous avons côté ya Palestine. Donc, les Kamouana Jérusalem, ils ont le Koumoua Sakanate, ils ont mon néné. Mais bah, quand on a biso bayana ekuluzu, ekuluzu wana ezali wapi papa? Kama tu lobi na bisote, lobi na biso ke bayana mona royaume Congo d'Antotila. Et c'est kanini. Tala biso to kolandaka nyonso banzambe na biso kolakisa biso. Biso li mangi to kolobaka te makambo le la biso kana mutu pona ile koloba to lobi. Tozolanga batambi ya banzambe na biso. Papa Simon Kimbangu ye moko yaki na kati na biso alakisi biso makambo mingi. Ba papa na biso misatu, papa Kisolokele, papa Dialungana, papa Diangena balakisi biso ba vérité oyo makambo nyonso ebombama. Toka mata papa Diangena akendeki na Israël 1961, 1963, 1967 ba voyage nyonso salaki na Israël. Pour zalaki membre de la reconstruction de la ville de Jérusalem pour Diangena. Donc il fallait chaque année akendeki kuna. Azalaki okendeki kuna. Mbula moko akendaka kuna atunaka. Na ba yuda oba zakuna, na ba chrétien bazali kuna. Mais bola kisanga ipai ba kunda nkolo Yesu. Ba ko la kisaide. Ba yebi ba roi David, ba roi Salomon ba nani tout ça. Oh emona naka. Mais pona nini oya nkolo Yesu esika ba kuna nkolo Yesu kino singo oyo emona naka te. Kulusu ngwa pyango emona naka te kuna na Yerusalem. Ayebisaki bango parce mokolo moko ekuya boko yeba nkolo Yesu soki kulusu ne ezali wa soko mboka ne ezali wa ndenge kaka yo tondola biso makambo le 25 mai kuna ne pa ba yuda ayebisaka bango deja utali karate na mibembo na ye moko pèlerinage ti na mbata kulusu kuna na bakongo bakoko na biso bayebaka likambo wana kulusu moko eza bisika boye bazali komona ngo bisika moko pe mystérieux makamu chez kusala makuna papa Diangena ake bisika yango papa Simon Kimbangu kiangani akomi kuna na mbata kulusu esika kulusu wana ezali e kulusu de siko ezali yango moko to ezali na courant de pine o batiaki nkolo Yesu na moto ekomeli kuna ndenge nini mais curieusement kulusu yango bao bayaki kokolonize biso balingaki baarrache yango balongola yango ekomaki mystérieux bamema yango ata na mokili ya poto baya kotiango na bamisue na bango bakendeki baarrache yango na makasi na batracteur mais bakokaki yango te mbala mosusu balongoli yango bamati yango na mutuka quelques mètres plus tard mutuka ese renversé kulusu yango moko ekilubite ya kozonga na esika nango tala bamama makamu semonanaka na bisika wana na mbata kulusu ya nkolo Yesu ezali epai na biso na Congo utali kolokela yango epai mosusu te. Alors soki eye na kati na Congo otebi ke nkolo Yesu akundamaki na Golgotha, n'est-ce pas? Oui, oui. Batie na kulusu na Golgotha. Lelo soko tali bien ba similitude ya histoire ya nkolo Yesu na biso bakimangiste. Tala effusion de sang. Papa Dialunga na kendo kosala na Kikulukuta. À quelque chose près comme on a Golgotha na Kikulukuta, c'est à peu près les mêmes mots. C'est les mêmes mots. Il y a un soko sali ba recherche entre les Hébreux na Congo, comme on a ba momingi et kokani na kati. Kikulukuta, Golgotha, effusion de sang. Nyonso wana bisika nyonso wana ezali komona na kati ya ba Congo. Na kati ya Congo de Antotela. Ozomona. Et dans tout ça, le centre de tout ça, c'est Nkamba Yerusalem. Pour nini, parce que Nzambe azalaki kovanda